Amen, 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 ba mama. Amen, amen. Lelo tozali na chapitre moko, mais chapitre yango eza motuya. Ba mama tozalaka na habitude tango tozoteya bozalaka na papier na bino na biki na bino po eza na ba verset mosusu ebimaka ezalaka vraiment motuya. Verset wana okoki kobungisa yango lobi okoluka yango okomona lisusu esika ewuti te po eza ba verset oyo biso tozuaka na temps ya meditation na tango se connecter na Saint Esprit nde tokokaka kozua ba verset wana Na bomutu na biso eh, bible tokoka kokanga yango nionso te totia yango na mutu nzambe oyo a revelaka biso eza yango oyo toujours topesaka na bana na nzambe to na biso moko po ete tango nazo teya eza nanu nga moko esi na miteyaki anva naya na liteyi epai na bino Alleluia nazo pesa mokanda ya 1 Thessaloniciens 1 Thessaloniciens 5 17 mais toza na bachapitre ebele oyo tokodevelope selo sikoyo liteyi na biso ya lelo lelo bien aime eza liteyi komi libondeli toyebi ke tozali na problème serieux na mboka na biso to na mokili mobimba Na yango tozotanga 1 Thessaloniciens 5 17 ngai natangi bolemba te na kosambela aleluya bamama tolemba te na kosambela bien aime tolemba te na koluka elongi ya nzambe tolemba te na kosolola na yawe tolemba te na koluka yesu Pwete na se ya ekuluzu na ye biso tofukama elongo na mabota na biso bien-aime. Lelo ndeko na nga mama, naye koyebisa yo esengeli tofukama na makolo ya Yesu, tofukama na se ya ekuluzu ya Angola. Na se ya ekuluzu balingami pardon ya Yesu. Nalobi Angola po ete mikolo nzembo ezali koyembama eza kaka nzembo ya pays na biso. Mutu oyo alingi mboka na ye bien aime akolelaka kaka po na mboka. Tozomona meme ba soda tango bakendaka na guerre batalaka te ke akokenda kokufa, balobaka kaka ke liwa bomoi ngai nakokufa po na mboka. Alleluia ba mama. Ezali pe yo na ngai tant que bana na Nzambe. Biso tozolela mpo na Wempela te, tozolela mpo na Unita te bien aime, mais biso tokolela mpo na mboka oyo ya biso. Mboka ezali kokende na kokweya. Nzambe wana akende ko soutenir mboka ya Angola. Ba oyo bakolinga ba detruire mboka ya Angola, babandela nanu ko detruire Jesus Christ. Alleluia ba mama. Amen. Bolimbisi nazwa papier po mutoki vraiment ezokita. Haleluya. Nzambe aza na bomoi. Nzambe aza na bomoi bien aime. Nzambe azali malamu. Nzambe oyo apesa ngai mboka ya Angola na yo. Nzambe oyo atia biso na mokili. Akobundilaka mpe mokili na ye tango nyonso. Na yango lelo bien aime temi na biso ezali libondeli mpo na mboka ya Angola mpe mokili mobimba. Bien aime biso bato tofukamaka esengeli tobondelaka mpo na mokili mobimba. 1 Thessaloniciens azoloba na biso tobondela na kotika te bien aime. Na ntango balobi ke tobondela na kotika te, ezali te ke okoma moto ya liboma na balabala ozoloba ozoganga ndenge bato ya libondeli ya publicaine. Maloba na Nzambe ezali koloba na biso na Matthieu 6 na verset 7 na ntango ozobondela bien aime kosala theatre te koloba b'importe quoi te meme ntango ezala kolingi obondela pongi ezwi ye ozolala mama. Ata olobi maloba mibale ya motuya, obeleli makila na Yesu, Nkolo akitisa ba ange bakamba ndako na yo, Nzambe akobatela yo. Aleluya! Na yango ke na verse na Matthieu 6, 7 Bible elobi na biso ke tango tozali kobondela tobalula maloba te. Bien aime, tango tozobondela mpo na mboka na biso Angola, tobalula maloba te. Tango tozobondela mpo na mboka na biso ya Congo, tobalola maloba te. Tango tozobondela mpo na Gabon, mpo na Cameroun, bien aime, mpo na Europe, mpo na Asie, mpo na Oceanie, zala na mabondeli. Bondela Nzambe wana. Bien aime, tozali awa mpo na injustice te. Tozali kobondela mpo na mboka Angola, tozali kobondela mpo na mboka ya Ukraine. Bien aime, mokili ezali ya kobeba, mokili ezali ya koningana. Yo na ngai soki tokotelema na libondeli, bien aime, Nzambe nkembo ekomata na lola. Propagande, bien aime, ezali makasi kuna na Angola, ezali makasi. Lelo bana na Angola bafunguli, bafunguli misu. Misu oyo ezalaki ya kokangama, bien aime, Haleluya! Lelo misu wana efungwami. Bien aime, soki tokobondela te, soki tokobondela te, bien aime, soki tokosala libondeli ya profond te, mboka na biso ezali kokende. Ntango ozali kobondela, zonga na image ya 92, bato ndenge bakufa. Bien aime, yo na ngai soki tobikaka, tozalaka mpe na Luanda, ezalaka ngolu. Soki na tango wana toyebaka Nzambe te, tokokaka kosangana te mpo na tobondela. Bien aime, libondeli epesameli ngai na yo. Todevelope libondeli, toyebisa Nzambe wana esika biso tozokoka te, akokisa biso, abunda bitumba ya mokili oyo oyo ezali koderange. Aleluya! Totelema na kosenga mawa na Nzambe ezala likolo na bomoi na biso. Biso tozobondela mpo na UNITA na Wempela te, bien aime, me biso tozali kobondela mpo na mboka. Tozali kobondela mpo na mboka, bien aime. Na ntango tolobaka ke tozali kobondela mpo na mokili, ezali te ke tozobondela kaka mpo na baoyo baza na mbongo, to tozobondela kaka mpo na baoyo basambelaka. Bien aime, memi bato basambelaka te bana posa ya libondeli na yo, mpo ete Nkolo azali koloba ye alingaka kufa ya moto na masumu te. Aleluya bamama. Yo na ngai soki tokobondela, bien aime, kimia ekozala na Angola. Tozali komona baeuropeen ntango basalaka bavoti na bango, meme na bapropagande na bango na libanda, ntango batambolaka bazalaka na maîtrise. Me lelo biso soki vote ezali na mboka, liwa. Bobongisa deja bacercueil na bato ya mbongo na bana babola bakokufa. Bien aime, tobondela Nzambe na lola mpo ete makila etanga lisusu te na mboka Angola. Tobelela mawa ya Nzambe Tata eya kokita likolo ya mboka na biso. Libondeli, bien aime, ezali fongola. Bien aime, fongola ezalaka eloko moko ya sécurité. Soki obosani kokanga porte ya ndako na yo, obimi, motema ekozala malamu te. Mpo na nini? Fongola yango nde esekirizaka ndako. Fongola yango nde moto ebatelaka mboka, bien aime. Na yango libondeli ezala fongola na minoko na biso oyo ekokanga nyonso ya mabe. Bien aime, soki okuti esika bazodiskute, ngai naza ya Wempela, ngai naza ya Chivukuvuku, bien aime, boma moto. Lobaki na miniti oyo mboka ezali na bitumba, tozobondela mpo na deki mvuka oyo te, me tozobondela mpo na mboka. Aleluya bamama. Ya solo libondeli ezali munduki, bien aime. Efesie 6 azali koloba na biso na 11 na 12. Na miniti oyo bamama tozobunda na milimo oyo biso toyebi te. Tozobunda na milimo oyo biso tomonaka te. Tozobunda na milimo oyo eza invisible mpo na mboka na biso. Bien aime, bibembe lala na de na nonande, bibembe lala. Nga makiese naza na se ya mbetu na zemi. Bibembe lala na nsima ndako, na liboso ya ndako. Bien-aime, tobondela mpo na mboka. Tosala ba blaki te. Tobondela vraiment mpo na mboka. Tobondela mpo na Ukraine. Tobondela mpo na bamboka nyonso oyo elingi kokota na vote. Tosenga Nzambe ayoka mawa na kati na mokili na ye. Tosimba fongola ya sekirite oyo ezali liloba ya Nzambe. Tosimba munduki ya sekirite oyo ezali liloba ya Nzambe. Tolala na connexion na Nzambe, tolamuka na connexion na Nzambe, tobelela Nzambe wana sala likolo na se. Bien-aime, haleluya. Nzambe ayoka mokili na biso mawa. Nzambe ayokela biso mawa ba mama. Tala bandeko na biso bazali na Angola, tala bandeko na biso bazali na Ukraine, tala bandeko na biso baza na Congo na Gabon, esika nyonso persecution ezali. Bien-aime, bitumba ezali kaka te ke basoda basimba mbeli. Tozali komona na mokili mobimba, esika nyonso biso tozali kotambola, tozali kokutana na liwa. Bien-aime, lobi namonaki video moko ecircule na internet, babomi mwana mwasi moko ya Congolais na États-Unis. Haleluya, na zemi ya 7 mois. Bien-aime, totya Nzambe na biso, haleluya, na kati ya mitema na biso. Totambola na sécurité divine, totambola na fongola spirituelle, po ete Nzambe ayoka biso mawa. Nzambe ayoka mokili na ye mawa. Babomi mwana mwasi wana, bien-aime, batiki ye wana. Polisi akomi azalaka mosika te, namonaki basimbaki bango na maboko, me molimo ya mutu sekei. Eloko nini asalaki? Bien-aime, bakutaki ye kaka vanda. Tosala keba ntango totambolaka, eza kaka Nzambe moto akoki kobatela biso. Aleluya. Bien-aime, tozala mungwa na mwinda, tozala mungwa na mwinda. Bien-aime, tozala mungwa oyo ekopesa gu na biloko, tozala mwinda oyo libondeli ekomata montagne. Bien-aime, eza na libondeli emataka ngomba te, eza na libondeli esukaka na niveau ya se, eza na libondeli emataka, halleluya, me ekomaka epai ya papa te, ekomaka epai ya baange te. Libondeli na yo soki ekomaka epai ya baange te, jamais komata epai ya papa. Halleluya, po ete libondeli oyo ekitaka, bien-aime, Satana aza pembeni mpona korécupérer. Me libondeli oyo ya puissance, yango wana elekaka Satana na puissance, eke kokota na maboko ya baangelu. Baangelu bamemi libondeli wana esika tata azali. Bien-aime, soki ozali na souci ya mokili, mokili oyo Nzambe apesa biso na bolingo na ye, soki toza na souci mpo na mokili, totambola na parole oyo ekutami na 1 Thessaloniciens 5:17, ke tobondela na kotika te. Prions sans cesse. Bien-aimé, tobondela na kotika te. Olali, oza connecté na Nzambe. Soki olali, ozali connecté na Nzambe, moyini Satana akoya kobeta nzango te na ndako na yo. Alleluya. Yesu azali mwinda. Bien-aimé, makolo ya Yesu ezali mwinda. Biso mpe esengeli totambola na mwinda, tozala sale oyo ekobebisa gu te. Bien-aimé, olambi pondu, soki otia yango mungwa te, pondu wana okokolia yango te. Olambi fumbwa, soki otia yango mungwa te, fumbwa wana okokolia yango te. Otumbi misuni très kitoko, bien aimé, misuni wana soki ekoti mungwa te, okokolia yango te. Bongo liloba ya Nzambe. Aleluya, bamama, tosimba fongola ya sécurité na maboko na biso, tobunda mpo na Angola. Bien aimé, kozela kaka te koya kokɔta na ligne ya kofukama, kozela kaka te kokɔta na ligne ya 20 heures, kozela te kokɔta na ligne ya 5 heures. Bien aimé, bondela, prions sans cesse, tobondela na kotika te. Toyebisa Nzambe wana mutu oyo akoya kodétruire mboka ya Angola, mutu oyo alingi adétruire Ukraine, mutu oyo alingi adétruire mokili mobimba, adétruire liboso Nzambe aza na bomoi. Aleluya, bamama. Ezali na ndeko moko ayemba nzembo moko nalingaka: "Avant oboma ngai, boma nanu ya Yesu. Soki obomi ya Yesu, yaka sikoyo koboma nga mwana na Nzambe." Bien aimé, tosimba minduki na maboko na biso, tosimba minduki na maboko na biso. Basoda ya mokili oyo bien aime basimbi munduki mpo na baboma, babunda, me yo na ngai tosimbi munduki ya kondima. Totambola na kondima. Biblia ezali koloba na biso na mokanda ya Romain 1, haleluya. Na Romain, pardon, na Romain na, na Romain 8 1 ke oyo esimbami na loboko na Nzambe, moto moko te akoki kobotola. Aleluya. Eloko esimbami na maboko na Nzambe, bien aime, moyini Satana akoka kobotola yango te. Amen. Bien aime, bitumba ezali na nzoto te. Nayebi ke ebele bayebi Nzambe te, bazali kobunda na nzoto, me yo na ngai tozali kobunda na molimo. Tozala mungwa na mwinda. Moto azali mwinda abundaka mpo na mokili. Moto azali mwinda abundaka mpo na peuple. Ezali na verset ezoloba na biso, nayebi te soki ezali na verset 13 na Romain 13, bien aimé. Bible ezali koloba na biso tokotosa leta mpo leta ezali Nzambe moto atiaki ye. Me tokotosa leta na likambo nini ya malamu. Tokotosa leta na makambo ya malamu oyo azali kosala, mpe tokolongola oyo ya mabe leta azali kosala. Aleluya bamama. Ya mabe tokotosa yango te, me biso tokotosa oyo ezali ya malamu. Libondeli bien aime ezali lisolo na Nzambe. Tanke yo ozotambola na mungwa na mwinda, ozali kotambola na mwinda oyo ekufaka te, bien aime. Na ntango ozali kokende epai ya papa, lobake papa, pesa ngai fungula ya kondima. Tala mboka na ngai ezali kokweya. Tala mboka na nga Angola ezokweya. Tala mboka na nga Congo ezokweya. Tala mboka ya Suisse na vandi ezali kokweya. Nkolo, tala Afrique ekweyi. Tala Europe ekweyi. Haleluya. Nzambe wana akoyoka libondeli ya yo na nga. Malobi kalingi libondeli ya makelele te. Soki totali na Luc 18, je pense à partir ya verset 10 11. Libondeli ya mofutisi mpaku na publicaine. Aleluya ba mama. Libondeli ya mofutisi mpaku bien aimé na publicaine. Publicaine azali kobondela boye. Nzambe, tala ngai nasambelaka, tala ngai napesaka dimi, tala ngai nasalaka boye. Bawana oyo bazali kuna bazali pamba, ngai naleki bango. Bamama, soki toyaka na libondeli oyo na intercession, banda lelo bongisa libondeli na yo, bondela Nzambe alakisa yo ndenge nini ya kobondela. Tokota na mokanda ya Roi David bien-aimé, na mokanda ya Psaume, kende koyekola prière. To soki okoti na mokanda ya Roi David te, bien-aimé, yekola prière pona olonga. Yekola prière olonga, bien-aimé. Alléluia. Moto abotama na prière azali te. Moto abotama na kondima bobele mwana na Nzambe, Jésus Christ. Moto abotamaka na kondima. Abotamaki na kondima, bien-aimé, me tango ayaki na mokili oyo, esengelaki après 8 mois bakata ye nzoto. Po ete Yesu ayaki kosala pe makambo lokola mutu. Esengelaki atambola na bato na masumu, bien-aimé, mabengamaki mutu na masumu te. Me yo obotama na masumu, obotama lolenge moko te na Jésus Christ, lelo lofundu lobi lofundu. Ozoteya na balabala, ozopesa publicité, ngai kaka moto naleki. Ozosambela, ozopesa publicité, ngai kaka moto naleki. Okobundela mboka ya Angola ndenge nini? Alléluia ba mama. Na Psaume 54 na verset 2, Bible elobi, Nzambe yoka libondeli ezali koyuta na monoko na ngai. Na Psaume 67 verset 17 elobi, Nzambe yoka libondeli na, yoka libondeli na biso na tango biso tozali kobelela yo, fungula matoi mpona oyoka losambo ya biso bana na yo. Na ntango yo na nga tozali kobondela, toyebisa Nzambe wana ke Nzambe, fungola matoyi oyoka biso. Tala maloba ezali kowuta na bibebo na biso ya masumu, me Nzambe litoyi na yo eyoka libondeli oyo tozali koadrese yo. Nzambe liloba na yo ezala mungwa na mwinda kati na biso. Bien-aime, eza yo na ngai nde bato tokobunda mpo na mokili oyo. Aleluya! Mpo ete yo na ngai tozali koyeba ntina ya mwinda. Na Psaume 123, bien-aime, esengeli totombola miso na biso likolo na ngomba, totuna Nzambe wana lobiko ya Angola ekowuta wapi? Delivrance ya Angola ekowuta wapi, bien-aime? Delivrance ya mokili oyo ekowuta wapi, bien-aime? Tozali bato na mokili oyo, kasi toza bato na mokili oyo te. Malache 3:18, bien-aime. Bamisusu bazali kobundila titre ya UNITA na Wempela, me yo na ngai tozali kobunda mpo na mboka. Alleluia. Gloire à Dieu. Nzambe azali na bomoi. Sembola miso na yo na ngomba. Yebisa Nzambe lisungi ekouta wapi mpo na mboka ya Angola. Tozali kolela bien-aime. Alleluia. Alleluia. Eza blaki te ba mama. Alleluia. Totombola miso likolo na ngomba, tobelela Yawe. Tozali na mabota na Angola, bien-aimé. Ta mosusu biso ya na Europe eza kaka biso na bana oyo biso toboti, me mabota libota mobimba ezali na mboka Angola, bien-aimé. Sur 100%, 80% ezali na Angola. Bien-aimé, ebele bakufa batika bana. Bana batikala kotelangana. Bana wana bakimaka balokota bango na bazamba babwakamaka. Batata bayebana te babotaka bango. Oh Yesu. Jeremie 33, 3, Alléluia. Biblia ezali koloba na biso tobelela Nzambe wana ye nde akolakisa biso mabombami. Bien-aimé, peut-être ezali na eloko moko oyo bakoko na biso basalaka na Angola oyo ebundisaka mboka wana ya Angola. Bagera ntango nyonso na mboka kimia ezalaka te. Tokokaki kozwa kimia, bien-aimé. Nzambe ayokelaki mboka mawa. Bien-aimé, totika baaventure na mosala Nzambe. Tobondela libondeli ya Nehemi. Biblia ezali koloba haleluya na mokanda ya Nehemi 9:21. Israël abanda 40 ans na désert esika balingaki basala 3 jours bien-aimé, me likolo ya masumu ya bana Israël, likolo ya masumu ya mokili oyo basalaki 40 ans na désert. Bien-aimé, toyoka mboka na biso mawa. Nzambe ayoka biso mawa. Tobondela bana na Nzambe, tobondela bamama na Yesu, tobima na masano. Haleluya. Nehemi abondelaki mpo na mabe ya mokili mobimba. Ntango balobaka bakoko na biso batosaki maloba ya Nzambe te na monoko ya Moïse, bien-aimé, etalisi biso ke haleluya, Nehemi alelaki, Nehemi abelelaki Nzambe, haleluya. Nehemi abelelaki Nzambe, alobaki bakoko na biso basalaki masumu mingi. Tobondela mpo na mboka Angola, tobondela mpo na mboka Congo, tobondela mpo na Cameroun, bien-aimé, tobondela mpo na Congo Brazzaville, tobondela mpo na mokili mobimba. Ke Nzambe ayoka biso mawa. Libondeli ya kosenga bolimbisi mpo na mokili mobimba. Bien-aimé, na tango tozali kosenga bolimbisi mpo na mokili mobimba, Nzambe alola koyoka losambo ya yo na ngai. Na tango nyonso tango tozali kobondela mpo na pays, tolobake Nzambe limbisa oyo eleka na bakoko na biso. Bien-aimé, peut-être génération ya liboso oyo etambusaka Angola Batikalaka koloka Angola, mais mboka ya Angola na Congo mpo na ekangolama ezali bele Nzambe. Bien-aimé, tala desordre ya mboka ya Congo, tala pasi ya mboka ya Congo. Bien-aimé, tala kolela na mboka ya Congo. Halleluya! Congo ezali kolia minu, ezali koswa minu, kimia ezalaka te, buzoba liboso ya bato na esika babundila mboka. Bien-aimé, bamboko nyonso mibale eza ya kobeba. Na yango tobondelaka Nzambe. Nzambe azali malamu. Nkolo apesi biso fungula oyo apesaki na maboko ya Pierre. Alobaki ke oyo ekangami na se ekangami likolo. Bien-aimé, tosimba fungula ya sécurité mpo na kobondela mpo na mboka na biso. Lela, ata ozali na nzela, ata ozali na mosala, bien-aimé, ata ovandi na ba ya hôpital, bondela mpo na bamboka oyo. Nzambe ayoka mawa, élection oyo eleka malamu. Alleluya! Nzambe ayoka mokili na ye mawa. Bana Israele, bien-aimé, na désobéissance nyonso, ntango tolobaka bana Israele, bakoko na biso oyo bazali 12 tribu ya Israele, bana ya Jacob, bana oyo basala biso tozala na mokili ya lelo. Bien-aimé, bokoki kosala lecture, alleluya, ya chapitre mobimba na Néhémie 9, alleluya, kobanda na premier verset kino na suka. Bokenda komona libota Israele ndenge nini ekendaki kofukama mpo na kosenga bolimbisi. Reconnaissance ezongaki kati na bango. Bantoma balobi: "Soki te, tokokufa. Tosali 40 ans na désert." Alleluya! Esengeli tofukama, tobondela Nzambe. Yo na ngai, soki tolingi mboka na biso, esengeli tofukama, tosambela Nzambe, toyebisa Nzambe wana yoka libondeli na biso. Na clôture na biso ya prière oyo, biso nyonso, bien-aimé, tokobondela, tokoyebisa Nzambe wana ayoka libondeli ya moko na moko kati na esika oyo. Bien-aimé, tobondela na kondima. Tobondeli biso nyonso na nkombo na Yesu. Totonda Nzambe mpe toyebisa ye ke matoi na ye ezala ya kofungwama mpo na yoka biso mawa. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Alleluya! Gloire à Dieu, gloire à l'Éternel, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant, le roi des tribus de Juda. Nzambe ya lola, Nzambe nakokamwa, matondi mingi epai na yo, libanga na talo, libanga makasi, libanga na elonga. Nzambe, yoka biso mawa na mboka ya Angola. Papa, tala mboka ezali kodinda, tala mboka ezali kokweya. Nkolo, soki yo osali te, Nzambe mosusu azali te. Tobeleli yo, Yawe, tobeleli yo, tobeleli yo, Éternel, tobeleli yo, Yawe. Nzambe ya mawa, kita osala. Toboyi liwa na mboka ya Angola, kita okamba. Toboyi pasi na mboka Kongo, kita okamba. Toboyi kufa na mboka Kongo, kita okamba. Nzambe, toboyi mabe na mboka Kongo, kita osala. Toboyi mabe na mboka Angola, kita osala. Nzambe, kitisa minduki ya baoyo batelemi. Éternel, kitisa minduki na baoyo batelemi. Yawe, yoka losambo na biso na ntongo ya lelo. Yoka losambo na biso na ntongo ya lelo. Jésus, yoka losambo ya bana na Angola. Nzambe Yesu, mpe ye ezali kokufa, mpe ye ezali kokweya. Éternel à Dieu, tomitiki na loboko na yo na nguya Jésus Christ de Nazareth. Ô Saint-Esprit de Dieu, Éternel digne de louange et l'adoration, Yawe, kitisa minduki ya baoyo batelemi. Yesu, avant baboma mboka ya Angola to peuple, baboma nanu yo ya Yesu. Nzambe alola, mawa na yo likolo ya mboka na biso. Ntango nyonso tokobondela, Yawe, yoka biso. Matoi na yo ezali ya kokufa te mpo zanga koyoka losambo na biso. Yawe, mawa na yo, Nzambe bomoi. Le roi des tribus de Juda éternel. Dieu d'Abraham et de Jacob. Dieu d'Isaac. Yo nde okitisaki arme ya Farao Jésus. Okitisaki arme ya Farao éternel. Kitisa munduki oyo etelemi na mboka Angola, Nzambe. Oh Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, kanisa makila oyo etanga na mboka ya Angola. Limbisa mboka na ngai Nzambe. Nkolo limbisa peuple na yo na mokili. Limbisa baoyo bazali kobundisa Ukraine, Seigneur. Pe limbisa Rusu, limbisa Ukraine, Jesus. Tobeleli yo Nzambe, toa na posa kimia. Tozangi kimia. Nkolo, tozangi kimia. Tozangi kimia, Yesu. Mokili ezangi kimia, Nzambe. Mokili ezangi kimia, Yesu. Pesa biso fongola, Nzambe bomoi. Tozala na mayele ya kosalela fongolo opesa biso, Nkolo. Ozali libanga na ntalo, ozali Nzambe na pamboli yo. Tikaka kimia na yo ebatela biso. Moko na moko tozalaki na ye na esika oyo na maboko na na nkombo na Yesu oyo azali mobateli malamu. Nde tobondeli boye. Amen bamama.